Docteur Jeff Jadi, les détas, don des dieux. Ça fait très mal. Je pense que bande bota la biso bo comprendre passion de gazo mon biso beto moni. Banga pe et salinga pasi makasi. Toujours batu. Mais na rolukana zata na mo 5000 francs na ngana kuta na ngoma mukina za na ngona opesa aussi pour que et de na calma ya pourquoi. Voilà ningo pesa numéro de téléphone na bande bota la biso ba oba na motema wana soko mono soutenir ndeko. Oza motema DM celui qui donne avec choix. Et tant que vous pesa na bato na pasi, vous prêtez pas nzambe. Di mutu na bebisa bambongo na ba place songolo pakala. Mais tala ndeko soko sungi ezala bien, ezala kola au bombeli nzambe loko mon nzambe pas au bombela yo na ba jour ezali koya. Voilà, na ningi ndeko pesa numéro de téléphone na yo et pas ya bande ko 00 1043 90 31 90 100 170. Après, si on a juste 00 plus 243 089 811 744 6 89 811 744 6. On a le numéro on a soit bien bas on a pas ton mokili kana ba lâcher au bima na mokili pour mona na suto za la sute kasi na mawa nzambe oza pembeni lelo onza malinga kayo oza pena molinga batu nde lelo za na mokilo ya vie ya selelo ti lelo molinga za so na lokolo lele bendani e musune boti lelo bopo so mona e bande na ngo ko tu ko lia ku te yango ni nazali pa bo souffrance pour catégorie masse nazala ki nango so na tomandela ko to chemise ko ta ko to na loboko so ti ba chemise za ila blement kana mo récupérer lo to kala mo la tala tango le pomo na se trouver sur na maman. Voilà, est-ce que vous avez dit que selon le président Wilson, il y a le même message que le président a une maladie quelconque dans le d'autres langues dérangées par rapport à Moussala Sara Pembe Nayo. Est-ce que le président a aussi signalé? Est-ce que oui, c'est que vraiment soit une maître ninja par rapport à la maladie? Bon, maître ninja alors comme ça un message surtout tellement à peine malade na coma position makambo na zo batin somo sinanga zo bunda na ndenge na message na WhatsApp na tina WhatsApp comme de fana WhatsApp na tinda na sala président Weranson na sala potang na pena kaya malade makasi na tindela na mona message mote maître ninja na ndemona maître ninja su ba masao to na ba msu ba zo yaka basamsu bando na bango to bando ba sepela dabe to zela liwane ya kufa poto célébrer ngo kasina me palinga ki collègue no ba maître collègue ka ba maître ka poso ya ba collègue ka ba maître collègue ka ba maître opela ki bazela liwana kufa cha mutuna na seka sinzambe opalinga ekipete o aboyaki na soina prophète bineni na bité mboko tala mbonga mutete talaka nzambe na o azali kolo yina osala abundelo tina suka un fils mbongo no kinda ki mbongo lokolo ke mbongo ebele taka famille lelo ezali ya famille moko ya ndenge kaka bo ezali eza mo passe nzomona yango pe ya kolobela. Voilà. Est-ce que vous reconnaissez le moko mabe moko yo sala ndeko moko te na orchestre parce que au tout bête absolu solo que il y a ndena nzela orchestre wingi musique à maison mais est-ce que ça mabe mo sala mutuninga te ozone loko moko sala ya ko baby sa mémoire peut-être ya ndeko moko pe na orchestre c'était parce que ils ala na ndengo wana et musuta ko ya BBC muninga pour que ya zalande pembeni ya leader ozone lo moi mabe ozo reconnaître oyo kwenda plus au côté peut-être pas banganga te neza bopa naza na eloko mote ngaza problème mutu mote na tambola bo ngatambola na ngai ko banga nzambe naza ka soki na zangi na noza so na zangi na banda ko senga na ngai ba bosso bele na kuta na bango na ebana bango ata lelo malheureusement na perda ba limero na bango tout pour mona bango na porte na bango za problème mais ba ko tsarote po bena sina kende ke ba ko tsanga pété na mona na suka na banzela ba garde comme so ba ninga utuna se ba sentité so na numéro na facilité nga tâche mbala moko na otine message te mutu kinga na poste ko tselanga kasi lelo na période na za na problème mutu mo tina tambolaka ndenge za mutu so za na pona za pe santé mutu to za mabe na ete kasi ni atambola bona problème mutu mo te na za nga kimia calmement maman surtout ozala ni zala na problème mutu mo te. Comment on sonne comme on bande au Benga souvent parce que tu es comme bande Eric est-ce que ça na comme moko bande ko reconnaître encore comme bango le sous comme on a Delta Force au Benga na sport partout Delta Force monde ati bebe linga nango yango na obuna bundela nango comme on a Delta Force
Soit la randonnée pour que comme pembeni ya Weranson. Bon, na grâce à Maître Ninja. Pour Ninja pas ko azali format ba tebele tant amona ki bo capacité bokasi makasi na ngana zalaki nango. Na ba masamsusu habité bana oyo ba kofanda boye te fona benda bango bazala pembeni apa surtout ya pembeni na wenya to ile ko ba munika ni zala kamiso mamsu de la kana oyamba moko tina obongo te ba ti debino na ba concert wapi ba voyage ba journal bo ki ne ti de lonza masala grâce we rapesa confiance habité bana fo za pembeni na nga ba poussa na ba ko rapprocher nga pembeni bo ti akomona bango billet ya liste bon e bimaka ba zo rappel ba voyage do ki ne to ki ndaka parti par là. Oui, rappel sungane bato comme d'habitude mais ça na sunga bato kana zala mingi miza ka bio ne kana ba bebisa ka mutema mutu kana zala ka ngwana ko ma pemela we ra lelo pembeni na ya na grâce bokasi Maître Ninja ina mema biso toaki mo ebele pembeni photo to za pemela we ra wana combien d'années pembeni na bon tine na yak déjà bongo ba 2010 ya 2010 na ida pembeni ya prise 7 ans pembeni na Weranson une année ya maladie. Ah oui, il y a une maladie de Kumalaki Yangwana, ou Zalaki Yangwana. Voilà, bandeko bazon du matin, batota la biso, mais oui, ça va 28 tonnes. Total la mena pota oyo. Et sali ndeko na biso Maître Delta, ndeko na biso Eric. N'ébite sur ko permettre biso na bandeko toza na bandako total na no potango niveau commis. Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Kanda Taba ikote. Nganda Taba. Fenenene. Nganda Taba. Chez Hugues la coiffe Ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. 01 41 55 0000. Ntaba Ikote. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tous d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous ne serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et yé bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye. Bazuwapi. Raf Lindou, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse.
à connaît pas demander, il n'y a rien en face. Ici Cappuccino, LB, Rambo 2, Mister Double Face, la musique bio sans microbes. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Rafinguindo. Eh ben, on est makambo, bison des solutions. Nanenga mabete Congo Promo Rafinguindo, aza mutu aza na mbongo boga, aza na bakara danger. Donc mutanzalate. En tout cas, félicitations, merci Sito Oumela. Rafinguindo, le présentateur la force créative Congo Promo. Borotos à la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Rafinguindo, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Rafinguindo. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net na film. Congo Promo babunda na nango. Rafinguindo. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Bonjour très chers internautes, bienvenue dans votre grande émission. La seule émission qui vous donne l'actualité, le news, c'est cette émission avec Yves Pan, tous directeur des infos. La fin avec la série continue toujours dans votre site Grand Promo TV avec le boss américain Rafinguindo, boss Adassi. Merci à toi Raïs Kang, le super pro caméraman de la RDC, ainsi que le détective qui assiste Serge Mbouyi, Mbote Belé aussi, na Ndekonabiso Titika Dima Mobutu, Babi 32 ans de pouvoir. On est là toujours ensemble. Merci aussi dans ma conseil chérie, Dédé n'a pêché Mbote Belé, Verdi, en tout cas Mbote Belé n'a Venanga, Jean-Robert Kalala, les savants de la RDC, la force du Pessanter, monté maman la Nicole, maman la parfaite 50 à Paris, Mbote Belé, merci pour le cadeau et c'est un plaisir et songi. Merci aussi na Venabiso le président Claude Ndomba c'est le gagnant dans la biso l'appareil Jimmy Dylan Toto, Venanga Dominique qui est le ça pour ça Moussakata vraiment à Londres et Mbote Belé na maman minute c'est mon moté mais tous peuple l'embêter maman Likelemba, Billy Vumuko Fondation, tous on va vivre orphelin. Talaka de Konabiso Rick Azali maître oyo avant de pember na rançon. Je pense que beaucoup là déjà ba image ba photo bozomona commande de Kwazaki mais il est un peu souffrant à l'instant même. Donc Tolanda trouver ba réalité, trouver ba vérité aussi par rapport ya likambo komelemba ce komele comment aussi maladie mususu et koti na kati ya ntoto ya moto. Tokoyeba est-ce que famille est-ce que wengi musique à maison mais est-ce que banzela ne moko tambola kinde mimie leno likambo yo et mena bandeko ozapena mutema ko sunga lokola bandeko msolo kwa ba John Louis la ba exibele lokola ba Poupon Digbo na kati ya Canada wana lokola ba Jean Moulou unité santé de Bruxelles et Billy Vumuka Fondation ba ville lokola ba Dominique Kele na biki boza mutema ko sunga to sunga ndeko na biso na likama ya komeli yango ngana tala kiango ce jour là na lingala facile et aussi na IHP Media et puis ndeko na Seki Bumba de tininga pena le kapembe nto solande kona biso Eric toyeba nini oyo et sali kelelo abe la maladie oyo est dérangé pendant temps ebelé et José Baïla JB service agence na pêche ba Mbote Belé. Voilà, bonjour maître Eric. Bonjour journaliste. Bonne santé pour l'instant parce que tout le monde a problème aux anango ya lokolo mbasu n'habité et si comment ça va par rapport à nos akili bosso. Oui pour mbasu déjà côté belé d'abo belé ba kima kinga déjà nango. Pourtant on a dans la wenge problème malade tant que pêcher on a pas été ceux qui me sont on a pota moka mukeka place quand il va pota mukiwana et ko comme baluke comme bala moko formule ambasu na ba ke lo tena sana ngo inane na se ko fanda inane wana tellement ba mbongo ona nazalaka na ngo ita ko jeune garçon nda bomba ko nzona na bomba mbongo quelque part na banki mo boy ya on est soutenir nga makasi pona ko kletinga po prophète mo bisanga lokolo o eza okela ngo na basa sana boko côté sala ngo effort sala kana kisa bon ya mundele na losambo kisa mundele na losambo soki ngo na bokoko okufa ngabina problème nini abezaka e wuti na niveau kaka pembe na baninga na ka ba mekre na wengi salaire okufanga biye bisanga mutu atango na yeba pona benga mekre ninja chef de sécurité yewana poinda memanga na wenge ti lelo na za na wenge pembe na wera mekre ninja sécurité na signaler bisanga na signaler mekre yenda kweba ko kanga batwana tempa za officier akebo kanga batwana pêcher batwana bane au salma ote yo kiteka pembe na wenge na zala musika basu pembe na bango zala ka musika na yoka ki mosala nzambe nda lobai na ngape na fanda ki panda inane mai tanganga musuni po ebota ngai 9 mois makoleza ka dikolo na déplacer et chaque jour par jour na romela ta 5 paquets ya malili kana mela on lia te maraka na tabilo ka glace na munini poni ezalaki yango te nena kokaki te ngabi bon ntinza masenga ngolu le loka eliki pa nzambe prophète senga komona pe kokota bikota kota te
ça la kanza bi yo soko zalaki na problème ya bato soko zwaki ta na pseke soko zalaki ta na pseke prophète sona zaki moi sa bato yebisa bino sana bomonaka soki na yibaki eloko mtu quelque part yebisa ngai o nga mpona mutema nga la conscient na yebi na innocent boza pe innocent ya solo ka bongo code MM13 et puis code MM14 ngai kaka papa ngai papa bozo beti batu mabaku bana yeto papa nini ngoza kuyima boy kasela mombaka ngawe yoko mumune yoko yo zibe service awa na zibe service tout le monde a la servi ekomi ngai ngai kunzi yebisa kunzi ozana Lou puisque zibe service na janvier tozana kati ya Angola Brazzaville balai omoni kuzanga kuibe jaliliwe mubimbeleo na Brazzaville toza pelisusu wana zibe service bato ebele bazokufa mpo na baagence agence ya si na Europe mobimba bato bofani na France bozokokende na Rennes bouti Lausanne boke na Rennes botie biloko na bino bozalaka na Paris Rennes biloko wana nyonso to eza koya non papa aza mundele te congolais lokola ngai na ye zibe service papa balekaka pe sérieux boyi merci kosanga mwandam merci zibe service agence pas comme les autres Igela coiffe Ikote Papa na Kerouan Éternel Kenaya Espace de cérémonie chez Hugues la coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon Sous-Bois, dans le 9-3. Référence Salon Hugues la coiffe Ikote. Votre réservation au 01 41 55 0000. Congo promo de Faté. Bolandaka Congo promo pour ezolo la vérité. Avec Congo promo, it's not the same. C'est pas pareil. Check. Bato mukirigana banga lâché obima na mukiri po mona na suto za la sute kasi na mawa nzambe oza pembeni lelo onzambe alingaka yo oza pena molinga bato nde lelo za na mukilo ya vie ya selelo ti lelo molinga za so na lokolo lele bendani musunde boti lelo bopo so mona ebande nango okokoka tu kolia kuti yango na zai pa bo souffrance pour catégorie masse na zalaki nango so na tamandira ko chemise ko ta ko na loboko suti ba chemise za ila blemo kana mo récupérer lo to kala mo la tala tango le pomo na se trouver sur na maman. Voilà, est-ce que vous avez ya ko selon la président Weranson na ko komele même message que président ngana za na maladie mo quelconque na kata ndoto na ngezo déranger nga par rapport à musala sala pembe na yo, est-ce que président a aussi signalé, est-ce que oyebisa ki vraiment soit une maître ninja par rapport à maladie za na bon maître ninja alors comme ça un message surtout tellement à peine malade na coma na coma position makambo na zo batin somo sina ngazo bunda na ndenge na message na WhatsApp na tina WhatsApp comme de fana WhatsApp na tinda na sala président Weranson na sala potang na pena kaya malade makasi na tindela na mona message mote maître ninja na ndemona maître ninja suba ba masao to na ba msuba zoyaka basamsuba ndo na bango to bande ba sepela dabe atozela liwane ya kufa poto célébrer ngo kasina me palinga ki collègue no ba maître collègue ka ba maître ka poso ba collègue ka ba maître collègue ka ba maître opela ki bazela liwana kufa cha mutuna na seka sinzambe opalinga ekipe te o aboyaki na sona prophète bineni na bité mboko tala mbonga mutete talaka nzambe na o azali kolo yina osala obundelo tina suka un fils mbongo no kinda ki mbongo lokolo ke mbongo ebele taka famille lelo zali ya famille moko ya ndenge kaka bo ezali eza mo passe nzomona yango pe ya kolobela. Voilà, est-ce que vous reconnaissez le moko mabe moko yo sala ndeko moko te na orchestre parce que au tout bête absolu solo que il y a ndena nzela ya orchestre wengi musique à maison mais est-ce que ça mabe mo sala mutuninga te ozone loko moko sala ya ko baby sa mémoire peut-être ya ndeko moko pe na orchestre c'était parce que zala na ndenge wana et musuta ko ya BBC muninga pour que ya zalande pembeni ya leader ozone loko mo mabe ozo reconnaître oyo kwenda plus au kota peut-être pas banganga te neza bopa naza na eloko mote ngaza problème mutu mote na tambola bo
ngatambola na ngai ko banga nzambe na zapia soki na zangi na noza so na zangi na banda ko senga na ngai ba bosso bele na kuta na bango na eba na bango ata lelo malheureusement na perda ba limero na bango tout pour que mona bango na porte na bango za problème ba ko tsarote po bena sina kende ke ba ko tsanga pété na mona na suka na banzela ba garde comme so ba na route na se ba sentité so na limero na facilité ngata chimbala moko na rotine message te mutu kinga na porte ko tselanga kasi delo na perda na za na problème mutu mo na tambolaka ndenge za mutu so za na pona za pe santé mutu to za mabe na ete kasi ni atambola buna problème mutu mo te na za nga kimia calmement mamu surtout ozala ni zala na problème mutu mo te. Vous avez raison, comme on dit souvent, parce que tu as vu comment Eric, est-ce que ça n'a comme reconnaître encore comment on le sous? Comme on a Delta Force, on a sport partout. Delta Force, monde a tibé lingango, yangwana obuna bundela na comme on a Delta Force. Et ça la rendre ni pour comment pembeni ya ranson? Bon, on a grâce à Maître Ninja. Pour Ninja pas ko azali format ba tebele. Tant amona ki capacité bokasi makasi na ngana zalaki nango na ba masamsusu habité ba na oyo ba kofanda boye te fona benda bango bazala pembeni apa surtout ya pembeni na wenya to ile ko ba munika ni zala kamiso mamsudu zala kana oyamba moko tina obongo ba ti debino na ba concert wapi ba voyage ba journal bo ki ne ti de lonza masala grâce we rapesa confiance habité ba na fo za pembeni na ba poussa na ba ko poshenga pembeni bo ti akomona bango bilete ya liste bon ebimaka ba zo rappel ba voyage to ki ndaka parti par là. Oui, rappel sungane bato comme d'habitude ya mesana ko sunga bato kana zala mingi miza ka bione kana ba bebisa ka mutema mutu kana zala ka ngwana ko ma pemela we ra lelo pembeni na ya na grâce bokase Maître Ninja ina mema biso toaki mo ebele pembeni photo to za pemela we ra wana. Combien d'années pembeni na? Bon, tine na yak déjà bongo ba 2010 ya. En 2010 na ida pembeni ya prise. 7 ans pembeni na we ranson une année ya maladie. Ah oui, il a maladie de Kumalaki Yangwana, ou Zalaki Yangwana. Voilà, bandeko bazon du matin, batota la biso, mais oui, ça va 28 tonnes. Total amena pota oyo, et sali ndeko na biso, Maître Delta, ndeko na biso Eric. N'ébite sur ko permettre biso na bandeko toza na bandako total na no potango niveau commis parce que azan ndeko auto souffrir makasi. Par rapport à Pota Bozomon, Mbasozaki Makasi, et je pense que Bozomon est salé d'abord noir, hein, donc Potozaki Makasi, yémo expliqué son maître, et puis qu'il vient à Bisso Dominique qui est ça pour son Moussagata, soutenir de Gonabiso les locaux, attendre un fils qui a petit rien et qui sungaye, attendre à Kisi, attendre mon loco, ma même milite, ma moté, mais tous peuvent l'embêter, le Billy Vumuka Fondation. Tous sont venus orphelins, t'as les caméras communes de Gonabiso, et on expliqué Bisso nous Pota Oyo. Est-ce que bakusu bimi parce que tu ebi ke ba bloko bamba su misa bakusu ebi misa ba fourmi ba nyame bele ba bimaka ezaki no ndenge expliquer biso vraiment comment ça la ki ya ngande misunyo so ndeko yanga makolo partir makolo nyonso partir makolo surtout musune ko yanga yi partir makolo surtout azomona musune surtout zala te ko ya so talinga azomona bwina sena mkuwa Timsune zobima msuntuze ko ya kaka mikuwa nditika la pamba ba prendre 9 mois batanga chasser na badake balatisa ngapo batanga mai mo bataka pour msunu no bota malem ne moni msunu to boti bendani et ce qui se passe pota wana zo ka mi d'habitude ba traitement ka na ozwa mapeka ko bima peka na obima te kana zala na ndaka batu pe na no futela ndaka batu na ndaka mona no futela ngo $100 tina bimi na ndako wana na kiti susu na 50 bimi wana su difficulté ya isinga makasi na kumelo na ndako mobo na $25 na fana na tanda talaka pe mwasi na bana bazami bale na mwasi ndezala kasi na makasi ka bokasa nzambe bazana sala grâce wana abanda utika te chaque jour azo sunga peka mukezo zwa maka pona kaka mbali kama makasi kama mtandi mawate ponga na kokate na za egoiste te na mukeso ko peza wapi na kindaka na uto ma faiblesse maladie de son itapo mutu passe na bima kama mona tele makana miliki na bimi na ko luka na nenge na ngana ko ka na uto ma ofanda te ne na fanda bo na lata souci conseil batu kaka eliki batu habite zalaka makasi ko ozali ozongi simate nini te ni utikali pe simatrasi ezali zalaka toujours courage na nenge zala na ko vivre na bana na madame ko vivre zalaka ba masamsusu na sala tu zala bango pe bien Eric aujourd'hui vendre na bana aussi na madame bon ezali ba relation na salaka kala ba masamo boye
on a na téléphone na WhatsApp tono bango pa kutana na publier ka mo na Facebook ka na publier ba masamsu ba mona o nini yango ate o yeto ba meka bitezanga ya bite okomelo ikomi ko nyama o babu wanya bitezanga lokona ngai bandima te ba msusu passe sala bango msusu batinanga ba $20 $30 ba $50 msusu batinda bango opa mutema mutetuti ka emo ka sala yango ba batupe banoko zwelanga na noko kozwati bazwelanga pe sunga bango na kolia muke na muke ezaka mbongo msi mfixe ka mbongo na nozana ngo na notika pona bakisi batonga po esala kangai moi effort wana ya kozala na ngoluka ya nzambe nezalaka yango neti de losusu pe nazata famille be famille on pe kima kinga na tika na ndeko moka moi c'est sœur Regine no ya chaque jour ano le mangate abanda oteka pe na gambela zo biloko na otikila nga ko tika chaque jour bando le mangata zo ya kaka zo sala ba effort wana yango ndepe nzamba saki grâce ti de lo musapi na bandaki na oti ata na otena no tele mana otambola nanu tana na pota na zo ka chaque jour tonga pourquoi est-ce que na bien activité mon ko bien na tambo ti gambela na ko mi na tambo ka savu mabele na pemso na kasavu na zalaki na ozonga ka ndenge na zo ya mukego na uzama apesi pona bana kabalia kana ndenge c'est passé ka bongo et message ni ngoko pesa na we ranson na seleti moment total yo aussi na maître ninja azali bongo maître sécurité ya wingi musique maison mère na ngo pesa bon message fort mais ko ya na biso pe to monio justement to simba nzoto na ebité nini susu na kati accord parce que na mono simba nzoto to simba tolo je sais pas il y a encore une maladie ina zabu ezaka po mutaba kati ya mutaba kati ya mutaba nzambi po msomo la kana la tekela mbaka bué mtomo la kana zanga bien te ezali erani na pandisi faut ba opérer nga parce que faut ba sala ngo za ma passe na si po te makasa bomba lika na otambola mta ko ibateza kati na ngai na otala suna tena talibana na talimwasi na koka kati vio bana la bota mana sala ngo na otala lika na écran na lobelo mo bona mesana ngoti pona zaki na vie mo na zana ngai stable mukina zo pona ba bomba so 50 so 100 francs na lia ka 50 francs na bombi 50 fona bi lobi tende ko zala ne vini na zala bongo pona za mtuna economiza mbongo na ngata mukina zo kade pambe ma briske bo mwana iko sungai insutandi wana na sala pona sunga nga ba tuza bandi ko na no sunga na ngai ni na pandisi de football pire na minute na zo ebati ti semaine au banda c'est ronjo tanga na senti na ko masuti c'est ko ba bongo te tika nzamba zali vérité nzamba batelu sungio pendant tant de mois oko maboye donc chama kan cette émission to sala o pour que bandeko bazali bana mboka ba aider yo ba soutenir yo maladie aussi là atana mike o ba ko atana ba 200 ba 300 francs na bango na ngi pesa mena message na we ranson na ce moment o website nini na lo bate sola ndaka émission soza mtema osunga parce que ça peut libana mboka oui sola l'émission ka soza na mtema osunga vite fait et ça la bien pour nous à l'aise pour la journée ça suna zona activité au sala pour un moment attendre 50 fois mana ngote ba kalma na zwaka ezala kaka ba création ma saba créer lenga muke na zwe kalma na mitota na mitota ni 50 fois na zana ngona maboko te o na kusmata minute na zoi kama mona pokwa ila tongo ya poko tunepiteni na kozwela ngo na hebi na obtenir kozwandeni ezaka ndengana na makasa nzambe na hebi akosala mamunai na basala nzambe on otika toujours mabondeli batia toujours na mabondeli ndezalaka basala mama surtout na ngolwa nzambe esala kati na nzambe babatela ngasuna mbasu ne bisusu o susu tembana ko sumu bitaki dibaku na ko retire parole na ngashi nzamba hibine so akosala kati na ngai na nyonso na ndenge ezala pour minute osoki na koza tonga mo kalma betinga no bitanga dikolo na salongo wana na oza su kimia combien calmement ozoka kama betanga toujours na 5000 francs na kena pesa 5000 betinga ndezala bon pour chaque jour na tonga na joki na ngai chaque jour na joka lelo na onde na juina nte ya pokwa fone bane na bine na joya na tata kanza menetika ba na ite ça fait très mal. Je pense que bande bota la biso bo comprendre passion de gazomona o biso beto moni banga pe salinga pasi makasi tozo batu
mais na kolukana zata na moi 5000 francs na ngana kuta na ngoma mukina za na ngona pesa aussi pour que aider na calma ya pourquoi voilà ningo pesa numéro de téléphone na bando bota la biso ba obaza motema wana soko mono soutenir ndeko ozala motema DM celui qui donne avec joie et tant ozo pesa na bato na pasi ozo prêter pas nzambe yo mutu na bebisa bambongo na ba place songolo pakala mais tala ndeko soko sungi ezala bien ezala kola obombeli nzambe loko mo nzambe pa obombela yo na ba jour ezali koya voilà na ningi ndeko pesa numéro de téléphone na yo et pas ya bande bota numéro de téléphone ezali 090 31 90 170 090 31 mon préfixe mboka plus 243 00 243 90 31 90 170. Après, si on a juste 00 plus 243 089 811 744 6 89 811 744 6. On a le numéro, on a soit bien besoin. Voilà, merci, ça n'est fini pour aujourd'hui. Je pense que Bolandi, vous comprenez qu'il y a des quoi souffrir ma casse. Est-ce qu'il y a une dernière question pour que tu aies est-ce que Maître Delta kota bandaka nganga te mo place moko boyo kota ki et soit nini ya mabe remaka ki pembeni ya ba maître ozaki na bango est-ce que zena ba dire mon peu facile bana lo bana yo ba mauvais sort mon peu yate ke mutuma zolo bana mabe moko we kango lelo jamais mutuma to sala lo mote ponga pe na sumana mukete na grand garçon ni na zala boy elo mote nanga parcours na bete za la sport na sala sport akisite na sala sport akisi na etana zana ngo oko tuva mbaso nde komelanga na kina la samone na nzambe na tubela ebele ya koloba na simba moto boy pour na da ona zaki na ngo oko tuno sentir l'autre wana na ganga ka bakanga ba chaîne ya kutu ya jeter na tubela nzambe na ba prophète ba yaki place na batalanga bi famille tuna habiter moi aleka na ninga mabete Zaka mabeka ya batu ne banga bale mba éliminer la mokilo aleka ninga mabe parcours moti za parcours mona simba te ni te na zaka ninga na zalaka no mani mama nanga bota nanga mama nanga Eliza bota nanga ni na zaka bo elo moti ozo cible nani oyo asale loko selon yo pena omo bon selon nanga ki na insiste na kota na bozinda makamango te ma basala na biso koti eza mabe tika bongo nzambe mo za jisita makambo na yo akosala yango so koti osika mabinza bakosala yango tembo ngo kufa nzamba balakisa bango yo okomela na pase makolo okosufri kasi nzambe ayebi nzambe asufra pona biso na pona kulusu atanga makele tanga pona biso pourquoi pas nga peka ya mutu moko tina tena ko sufri ne loko mote okutu na bi pase bande na makolo na mutute ti lelo mboni nga zabo ya mvi ngola nzambe ama pota kuto ya suna dérangement te zaka na zo kaka nini ka ba tswena ngaya ezosila na pota lelo msuza lati lelo tekandika erina pandisi tsuna kina mbongo na zaki na ngondi boso na ngana sala pona lekiboy na ndimi kuto tamukile lobi loba po pasona zana ngo embaso kuto na leka na TVT na sala ko publicité obutala bosunga na sala yango ti pona baki mukena zaki na mbongo na ngai isunga ngai ya oso na mona na omida na suka na loko mosu na maboko na ngo te fona kene mbangu hôpital bassin combien pour que ba traiter sur mibale. Bon, hôpital Babaki na 250. 250 dollars. On va $250 babikana nango ba soigner sur mibale pour na na kimia na mamsusu. On est basenga ngai. Voilà, merci. Avec 250 auto kabaka, auto boaka, auto kenango ko soma ba champagne, ba whisky na ba bar na ba boîte. Soko sunginde ko sala bien mama milinze ba motema tous pe la mbetelo ota la biso bili vumuka fondation surtout yo to sunga ma veuve orphelin surtout encore quand frère propre Dominique qui est le 100% musakata motema na yo za la boy nebi ko za immaculé yango nde poto sunga ndeko et donc so pour point digbo na yebi ke so sungi pe ndeko na biso et sala bien ba ndeko boza
ebele libanda ya mboka et Jean Moulou unité santé de Bruxelles bande koloko la ba John Lubila ba exebele ba pang de moi amunika akansel veuve parfait tunga tunga le président Claude Ndomba si l'empereur Jimmy Dilan Toto venanga Guillaume Tissoaka le président de l'Union des États-Unis aussi mon vieux Jean-Robert Kalala le serveur de la RDC la force du pesanteur et monter maman sur Nicole maman la parfaite à Paris tout son ndeko et que ça la bien avec $500 et ko aider paiement bon ndamba bakisa ba commerce azong sa fan o yazaki nango pona libota na mouvement. Voilà, merci Sané Philippe pour aujourd'hui. On se retrouve tout prochainement si Diane Potvi les boss américains Rafungindo. Merci Raisi Kanki. Bye bye. Enos Docteur Jeff Njadi les Teta Don des dieux. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que...